believers, children of God. Un chrétien oiseau participer na biloko wa bongo o pas sa audacité à commenter soit na nudité à un homme de Dieu moko boye ou soit na ko critiquer na ko finga un serviteur mon quelconque. A believer or a child of God that is participating in this action of exposing children of God. La première des choses, The first thing est d'abord otala mokambi na bango. it is first to see their leader. Parce que eloko eza d'abord basé ça eloko nini oyo l'homme peut serviteur wana pesa kabino. Because it is first based on what that servant To apesa ka batu wana. Instructs or gives such Yeah. people. D'abord tout dans mokanda Jacques chapitre 4 le verset 11. Let's read it in the Bible. Let's read it in Ah naza sur le James. naza sur o babengi lokola motambwisia. Here I'm like a teacher. Ya moto aza lokola en tête ya église. A person who's like the head of the Parce church. que le premier leader est Jésus Christ. Because the first leader of the church is himself Jesus Christ. Yami baleza moto a tient à disposition ya kotambwisa œuvre wana. The first one is the one who is put on the position of leading the church. Totangi na kati ya livre ya Galates chapitre 4. Let's read in the scriptures in the book of Galatians 4, Na le verset 11. verse 11. Totangi na kombo na Yesu. I will read in the name of Jesus. Tozale longo. Let's be together. Galatians. Soko leki hébreu ndeza Galates. Galatians. Eza Jacques, je m'excuse. Galatians. C'est tout mon candidat Jacques. Yeah. Soko leki hébreu ndeza Jacques, je m'excuse. James. Chapitre 4, le verset 11. James 4:11. Alors soko tangi na version na yo. If you read in your version, Ozomona ke makomi ezoloba ete you'll see that the word is saying that ne parlez point le mal do not speak evil les uns autres. against one another. Donc boloba na te mabe entre bino na bino. Do not speak evil things against each other. Donc là bazoloba d'abord en général. To begin with, here we are referring this. Et si on continue makomi ezoloba ete And if we continue reading, ezoloba ne parlez point le mal les uns des autres. he that speaks evil against a brother, Frère, c'est lui qui parle le mal the one who speaks evil d'un frère of a brother, ou qui juge son frère. the one who judges his brother. Yasuki no na poe wana. I stop in that point. Alors ezo nous basé par rapport ya exemple ya moto tambwisa bino. Therefore, it is first based on the example of the Parce que person. soki un chrétien comme en autorité ya ko critiquer un serviteur. Because when a believer becomes with the authority of criticizing a servant of God, Exemple lokola pasteur na ndenge moko na pasteur azo kambaye. example, a pastor or another pastor that is leading him. Mais au moni un chrétien soit audacité wana ya koloba n'importe quoi. And you're going to find out a Christian has the authority or the confidence to speak anyhow. D'abord na loi d'abord ya nature. Okay, normally now, according to the law of the Nde biso to koleli. that with which we grew up with, Moto nyonso yo aza lokola aza na âge ya tata na ngai wana na nature d'abord ya normal. everybody that at the same age with our parents in the normal way. Moto nyonso aza na âge ya papa o akokota ngai. Everybody was the age of the father. To aza na âge ya mama na ngai. was the same age with my mother. Naza na droit ya ko respecter na respectera mama na ngai. I have the right to respect him as I respect my parents. Wana eza d'abord loi de la nature. That is to begin with the law Mais of the si nature. dans la parole de Dieu, Now in the word of God, soki ekomi na kati etonga ke un serviteur aza ko se permettre kolobaka mabe ya collègue ne pas bana o azokamba. if it happens that a servant of God in the church is speaking evil against his own children, Eloko wana kosala ete that things that will lead epesa bana o azokamba audacité ya ko manquer de respect d'autres collègues comme lui aussi. it will cause their own children also to start speaking evil against other children or other believers. Tose longo. Are we together? Tose longo. Are we together? Na okende malembe. I'm going slowly Po na yebi bisika bo na yebi point o bo poser nga question. because I know the point that you asked me this question. Oyebi ngai déjà na vivre loko oyo. I know I already lived such things. Nakendaka quelque part. I went somewhere. Nake osala musala nzambe. I went to the work of God. Nakoti na etonga moko. I entered in the church. Lorsque na etonga nga nakotaki, When I entered in the church that I entered, pasteur to pe serviteur
église wana the servant of that church, the moto pastor, azalaki lokola leader at the lead of the church, soki ayoki ke voisin to mpe collègue nasali mabe moko quelque part when he hears that his colleague did something wrong somewhere, ye sipa kosala ndenge nini what does he do? na ere oyo tozwaka mpo na koteya In the time that we preach at to church, mpo na kopesa maloba na to nzambe give the word of God, ya bandi soki okorelate histoire he wana will start to give the donc ease. ekomi nde mateya mpo na ye Instead of preaching, start giving the ease. sikoyo ntango bandimi bakobima na kati na eglise Now, when the people will start coming out of the church, basongi na bandako they went back from. bakobanda lisolo wana kaka na porte ya eglise They will just repeat those ti ease. bakoma na The bandako door of the church still home, donc tala moto aoleka nzela koyebake baokolobela mpo na mutu interne and everybody that is passing the way they should. donc eza d'abord badésordre oyo ezokota na kati ya ndako na nzambe No, it is to begin with. It's a disorder that is. parce que in the house of effet God. keza un homme de dieu azozwa ta ya kolobela mabe ya moninga na ye Because it's a man of God that is taking time to speak evil of his friend. eza biloko oyo ezocrée d'abord un barankine It is the thing which is causing to begin with hate. ezocrée mpe bajalousie It's creating jealousy. mpo ekosala bien te ntango ngai nayoki par exemple ndeko zowo abeti nga libanga na gauche Because it will not be okay if I hear, like, for example, Brazoi slapped me. bon lokola kibomoto te so mpe navandi yo amona nga zoba donc nga mpe fona azongisa na droite Now, naturally, people have the tendency to give back. kasi nde tendance ekoma lelo ti That is the tendency people nde have. mouvement ekoma lelo That is the movement people donc mboko have. alobi i na tv If one says A in TV, ye mpe lobi aleka nazongiseli ye